Coucou la famille, ngai komo na ngai Marcia na fanzi na ville ya Berlin. Lelo na ekolakisa bino musala ya MQ Events Planner. MQ Events Planner asalaka musala ya organisation ya ba fete ya modele nyonso. Ebandi na fete ya mariage, fete ya anniversaire ya modele nyonso ya 50 ans, fete ya anniversaire ya mariage pe yo kaka ndenge yo lingi soki olingi kosala feti no ya monene ya VIP décoration ya kitoko okoti na contact na biso. MQ Events Planner azosala musala malamu, azosala musala kitoko. Soki olingi feti na yo ezala ya VIP, bato bakoti balobi wow kitoko, décoration bien organisée. Okoti na contact na biso tokosalela ofeti ya modele a bongo. Ko ezite te topesa musala malamu ti siko ba client na biso o baleka epai ya MQ Events Planner bazwa musala kitoko. Soki olingi peki musala ya kitoko kota na contact na MQ Events Planner akopesa o musala ya kitoko pe ya malamu okosepela pe bato na yo bakoya na feti na yo bakosepela. Wana mpona koservir bino nyonso todeplasaka pe toza limité te tozaka na Berlin te todeplasaka na biso soki oza libanda ya Allemagne olingi musala na biso obengi tokosolola tokodeplase toya kosalela wa musala ya kitoko malamu okosepela na MQ Events Planner. MQ Events Planner aza awa mpona bino e bobenga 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 bo ezite te bobenga toza awa mpona bino ya merci. Tozali pe na chaîne na biso ya YouTube ekosala bien sûr bino bokoti na chaîne na biso bolanda biso bo sabone bo partage bo aime video ekosala très très bien bokota bokota na chaîne na biso botala misala na biso oyo tosalaka ezali nyonso kuna na kati bokuta ba décoration bokukuta ba décoration ya ndako koma koko décorer ndako na yo bokuta biloko ebele na kati ya chaîne na biso biloko nyonso so ozali créatif okoti na chaîne na biso eko aide yo sou makasi mpona ozala sou créatif makasi kuna tolakisaka koma tosalaka ba décoration na biso kosala bien partager partager pe aime video s'abonner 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 ekosala biso bien makasi et puis pe tozali na chaîne na biso oyo ya Instagram bokolanda biso pe na Instagram kam na le même kombo MQ Events Planner. Tozali pe na Instagram bolanda biso bokuta misala na biso kuna na kati pe na Facebook. Facebook isi bolandi biso pe bokuta nyonso kuna ba resources so na biso nyonso toza na ngo yango wana toza na Instagram tozali na YouTube toza na Facebook bolanda biso ya mpona motala misala na biso oyo tosalaka ekosala bien ekoaide bino pe mpona bozwa ba aide koma bokokosala décoration na bino na bafeti na bino ya esala bien makasi.